Rentre à la maison mon fils. Zonga na ndako, zonga na ndako. C'est pas grave, déjà nalimbisi yo. Zonga na ndako, tu retournes chez toi. Mwasi wana aza bien, talingaki kaka arrache yo bolingo ozalaki nango ya mama na yo na kati ya motema. Eh, olingaki nga mingi. Sikoyo omoni eh. Namonaki photo no moko na Facebook na leli mikuwa okondaki olia te. Zonga na ndako, nalamba nini? Eh, naobimisa tilapia eh. Yaka. Tika ata nasombela ata bilamba sika. Tika, tika komema te eloko moko te mwana nasi asombelaki yo. Eh. Je t'aime. Nzambe merci. Ah, lelo ayebi mama, lelo abengi. Na oleli te merveille olela. Kaa motema. Bolinga nde oyoka bamama ya bino. Ntango nayebisaki yo likambo ya garçon wana, olingi oyoka te. Kanga motema eh, okomona ya mibimba. Kanga motema. Passez d'abord par l'église, keye d'abord epa pasteur, esika okendaki oloba eh, leka na esika epa bato nyonso, esika yo ofingaki nga mama na yo eh, keye d'abord osengasenga pardon kuna. Et après, ere obongisa réputation na nga kuna epa bato, bato wana sikoyo mpe babenga bayebisanga ke mwana asengi yo pardon. Non, merveille, tu vas assumer tes conseils parce que ata papa na yo mpe andima te kozonga awa, ata papa na yo akondima te kokota awa. Omoni, eluka d'abord ata nga na yo nalimisa ye, sikoyo eza papa na yo. Omoni, ayebisaka mwana yo kaka, yo kaka garçon napesi yo nini? Baninga na yo nyonso basisi classe ya merveille, baninga na yo nyonso basisi classe. Chambre na yo mpe ekóma nango chambre de jeu mpona Ismaël. Bon, zo nayebi te, eza no natuna na papa na yo, natuna nanu mwana yo kaka, yo kaka, yo kaka mosambwe eh. Yeleo.